Yaya ezana batu mususu vina bango mobimba ezali témoignage. Soki yo pana yo nzambe asalaka te, nzambe asalaka apa ya batu mususu. Papa Fiston na sepelaka na nzembo oyembaka losambo efutaka yaya losambo epolaka te o. Nzembo wana losambo efutaka nzembo epolaka te esala na kati ya na ngai makasi. Ngai nani ndeko apesi lisolo ye moko kombo na ye Martin. Papa Fiston kombo na ngai Martin. Est-ce que tu peux imaginer papa na ngai akufa, mais 2 ans après papa azoke le foot na ngai Minerval na école ponga na zwa diplôme d'état. Papa oya ngai atikaki ngai na mama nazali fils unique. Papa Fiston alingaki na se suicider, mais balakisa ngai vi na nga ndenge kozala. Papa Fiston na télévision ngai moko natali vi na nga na télévision epa ya nzambe. Yango na yebite lisolo oyo ezali lisolo to ezali témoignage ekote ya yo mingi ya bokota boka lisolo ya lelo epesi nga chair de poule epesi nga esengo to monde ke nzambe azalaka ya solo. Kaka na émission oyo ya suka to kotikla yo otala témoignage oyo notre confrère Pero apesi pona Dakumuda. Dakumuda aloba makambo o Pero aloba ayebisa ye sur ma mission chrétien na mission ya mokili ya ebele oyo to molaka bazo yembela nzambe. Est-ce que ba yembelaka nzambe ya solo tangu na yesaka bino ya makambo o ba mission ya mokili basalaka yango pe so dise ya nzambe basalaka bazwaka basi ya bato babetaka ba stade babetaka ba Zénith babetaka ba stade ya minene basalaka makambo nyonso tu balingaka basi bakotaka même studio na bata mokili bazalaka extraordinaire te. Okoka témoignage o Pero apesi makambo o Dakumuda yebisa ye po bakoselaka moyi makambo te tokoloba yango na suka. Mbote na bino bandeko balandi ya radio loko télévision bisika nyonso tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali ko continuer ko pesa programme oyo radio lokole masolo epai wapi tokutanaka chaque fois pona ko solola makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général. Mingi ya biso batu ya mangala ngai kombo na ngai Fiston Pelende la lingaka mingi obenga ngai Tata Pelende na cadre ya recours na authenticité. Quand je parle de recours à authenticité, na bongo Tata Mbemba, initiateur il y a plateforme organisation Kimbangu 100 kilos et pas bazoko tagisaka ba jaune comme qui était Vuluzi Kimbangu talaba initiative oyo ko soutenir même na gouvernement so yala ki mutu kingali ba yo ko soutenir mais pour ko soutenir mutu oyo azoko tangisa bana qui est Vuluzi Kimbangu vous négligez soko na besoin numéro ya Tata Mbemba benga biso ko pion numéro ya Tata Mbemba. Partout zali kolanda biso ozala na Kipushi ozala na Venezuela ozala na Suède na Belgique na Anvers na Équateur na Brésil na Mexique na États-Unis na Johannesburg Cape Town Mafinking Pretoria tala émission na bino yango yo ebandi tozali ko s'approcher petit à petit vers la fin de l'année. C'est déjà Noël dans presque 2 jours. Alors, nous vous souhaitons un très joyeux anniversaire. Moi et toute mon équipe, on vous souhaite un très joyeux anniversaire parce que c'est la famille. Et en fait, il y a famille. Alors, vous et nous formons une famille. Joyeux anniversaire, pardon, joyeuse fête de Noël et des Nouvel An à vous tous là où vous avez. Alors, ceux qui sont bien, ne nous tenez pas rigueur parce que l'Ibanda, il pleut abondamment. Alors, nous faisons un effort quand même. Le col a te passé le programme to kutana ya ngo to kutani pona to solo la na pino. Ya je disais lisolo on a kobetela yo ezali à peu près témoignage. Mais eko edifio makasi. Rappelez-vous awa to betaka masolo te pona ko nuire batu. To betaka masolo pona ko sunga kaka esika ndeko akoyaki yo okoyate. Esika pe ndeko alongaki yo pe osala nini olonga. Muto apesi lisolo oyo kolo lisolo ye moko. Papa Fiston, pesa kombo na ngai, kombo ya mboka te. Kombo na ngai Martin. Ngai soki na sabo moiboye, ezali kaka grâce ya nzambe. Ya batu ebele soko moni azo vivre na mokili. Ezali kaka ngolu ya nzambe. Ata ba biso o tata Sedek na bana yo. Ba biso ya Fiston Pelende oyo, abandonné de tout le monde. Soki to vivre kaka boye, ezali grâce ya nzambe. Un jour, bokoka lisolo boko ndimate. Est-ce que komi c'est que bien kendaka ndengo wana. Voilà. Papa Fiston ngala balai kokola
papa na biso en fait azwaki chance abandaki kosala esika ya bien na compagnie moko de la place na Kinshasa, mais na koloba commenter une grande société ya ba indien azalaki cadre munene bapesaki papa na biso ndaku na mutuka, donc nous étions très bien. Papa Fiston tango na yo koma na 6e, non 5e je crois, 5e na ba début enfin son diplôme na ba début boye papa na biso pire camarade na ye toyoka lisolo très bien et ça na ba étape belé de repesinga mo mutuko soit pire camarade ya papa na biso il fallait ki sikoyo abala. Alors il fallait qu'abala il fallait que ba kende na intérieur ba kende na intérieur pona akende kobala mwasi na mboka na bango ba coutume na bango n'est-ce pas ba kende ki fête ya mariage pe très bien na tangu ya kozonga papa na biso azonga ki liboso muninga na ye atikalaki. Alors tout le monde bakendaki papa kendaki na voiture na ye en fait na jeep faut ba il faut bakendaki kobala na ki quit si vous voulez. Tangu ba kozonga papa de nzela papa na biso asala accident grave omoni ka côté o wera nsona sala ka accident tangu bakendaka kobeta so la kinkoso so ba koto kuna papa na biso asala accident bate bele ba kufa esika za ba accident mortel trop excusez-moi côté wana papa likolo dérangea qui est makasi likolo dérangea qui est makasi tango aye quand même compagnie et soit qui charge par ça argent na bango ça cadre mais asala ki accident na compte ya musala te zaki compte na ye privé. Alors compagnie comme masala ki nyo surtout batinda ki papa na biso na Maroc. Papa Fiston papa kende na Maroc ba kende ko soigner. Ko soigner ba kende soigner papa na éviter qu'est-ce qui s'est passé papa na biso pe ba kata ki ka likolo. Le quoi histoire na pesio di solo par rapport à lisolo auto qui a ndenge bakata ki game mignon likolo et console et comme na liwa et ça à peu près ndenge mona papa na biso. Alors je me demande ba éviter papa Fiston quand on a le pire à raté pire comme pirate on ne sait pas est-ce que liwa papa na biso muninga na na kati tondani on ne sait pas. Bon en tout cas tu éviter na contre ba détail wana te voilà dans la tête so betaka masolo kaka ni ba pesi biso yemo ka bi à éviter mais à soupçonner ndengwa mais ça va profiter yo kalisolo. Papa na biso akei bakati likolo au fil du temps consort et kosala que non papa n'a pas pu résister na éviter ce souci de bomara bango to nini on ne sait pas mais papa a kufi tango papa a kufi ba rapatrier corps na Kinshasa tout ça li ba obsèque nous les gars qui en bonne et due forme voilà nga siko au 5e déjà presque to komo ken basuko wa 5e moko boya pour te passer avant de ça examen. Alors tango to passer que là si compagnie ba papa na biso ba pesi maman na biso no ki le rappel ba pesi des comptes final ya papa na biso consort ali ba pesi biso préavis pour la fils unique ba pesi biso préavis tobi manandaku dans 6 mois ndaku ya compagnie mutuka pesi beba ki na accident wana bon ba foudiste ba bika ba pesi non 6 mois maman na biso la ki maye une femme forte azape vivante jusque là ada vivante. Papa Fiston maman la ki mayele azui mbongo papa ezaki mbongo ebele pena azui ndabo mbongo asombi mabele na Kinkole asombi mabele na Kinkole atongi mwanda ku ya 2 chambres salon en fait 3 chambres salon ça va quand même moi confort ça va tango 6 mois kokaki to ekobima to kei. Alors qu'est-ce qui s'est passé camarade ya papa na biso akufaki wana atuni maman est-ce que na ndenge papa akufi ezosala nga passe moninga na ngai nazomona lokola na se sentir na ndena za vraiment bien te soki camarade na ngai ki mariage na ngai te alingai kokufa te mais camarade na ngai oyo akufi po ayaki mariage na ngai donc nazomona on dirait esala nga bien te soki olingi na koyi kotinda mwana ngai mwana na yo oya mobali akende poto wana ngai papa Fiston mama na biso aboya yi catégoriquement mama yebisa pe ngai te basola bango mikolo
Maman abino na tikali kaka na ye soka ke supoto na salanga moko na kokufa na souci vo mena mona kata mwana oyo na kanta papa na ngo mais tanga isika no maman sala ke erreur il fallait que kendeka poto ngo mais via batu via mutu nyonso to ezalaka destin bongo na poto papa Fiston maman on est nzamba kota ki la papa maman pour peut-être pe soki na kendaki poto ngo na inga pas dans la vie on a ça ngoté papa Fiston je vis très bien na ça très bien au kaliso na nga papa Fiston ya bote la nga ba j'aime ko na cadre à moi joyeux Noël soki cadeau ezate le plus beau cadeau au tata Sedeka sengi yo s'abonner kaka soki o s'abonner s'abonner final cloche à notification. Ceux qui s'abonnent, partagez. Il y a 2 personnes qui s'abonner. C'est le plus beau cadeau. Oyo, la kobo sala ngote na vie. Combien? Voilà. Papa Fiston, maman boya ki na eleka ki na ngonde ngwana. Alors tant de ko papa na biso sikoyo na mikondo. Na wa mikondo to wapi? Ah. Mikondo bakoto mikondo kwa kuna kombe to kimbanga. Mikondo to mpasa bakoto wana kaka. Bakote ya ba Maria Ntumba nini mikondo mikonga ba Maria Ntumba kota ba Maria Ntumba wana papa Fiston tant on est ko passer 6e difficulté à kosakana te papa Fiston maman mongo na betikala ki aselasa ki na commerce moi muke elevaka heureusement na ki ngambo ko mais moi difficulté au sentir bra nanda ko na difficulté mo sala ndenge nini o sala ndenge nini papa Fiston souci ya kosakana te Minerval maman afuta kaka 2 mois na otanga na école privée papa Fiston babandi ko benga na biso babandi ko benga na mbongo afuta Minerval ezate papa Fiston na sala traka 6e na sala pratiquement 1 mois na kendaka te 1 mois na kendaka kela cité papa Fiston juste au fond de la école et bengangaï. Martin, demain tu peux passer à l'école. Là, on t'a un peu comme école en côté. Na kenda l'école, la qualité soit ce qui nini, na kenda pas à préfet, à même pas à comptable, à ebsanga non na caisse quoi. Babino, n'engeza ba foutre déjà classe il y a 6 mois. Oh, ba foutre la classe il y a 6 mois. Oh, c'est bien, ça va. Papa Fiston na zonga na classe na banda ko tanga ma difficulté mais na otanga na zonga itnaku na yebisa mama ba benga nga école pas direct ebi nini oh non ba futelenga Minerval ya 6 mois ezana na ngwana oh ya 6 mois c'est pas possible mama kena na nga lobi na ngona école akenda ko tuna préfet a confirmé que ba futa Minerval ya 6 mois nani afuta ki oh mais chevoko ya kufuta mo chango za ndenge nini bon ça va lokola ba futa ki pe bon, tonga ko kene milai te, totiki yango ndengo wana. Pour ma mère et moi, to kanisa ki lokola, ezali camarade ya papa. Parce que camarade ya papa, abanaye ko se sentir de ba l'anglo lokola moi guilt doki. Moi bien te papa kufa to ko na difficulté wana pona ye. Moi bien penate. Moko na j'avoue, abana on peut so biloko mais avec au kima qui m'appelle moi mingi. Maman benga camarade papa wana. Oui, papa na est-ce que yo muto futeli mwana Minerval na école habité na futeli mwana Minerval na école test na futeli mwana Minerval. D'ailleurs, na kokaki kokende ko futa Minerval te sans pour autant na yebisa yo. J'allais pourtant puisqu'au pesa yo mbongo o futa Minerval ezanga ite. Eza yo te zanani. Et puis lesquels bango bon papa Fiston to tika pe ngwana et continuer nango normal. Tangu 6 mois ekoki mama salaki nyoso te asalaki nyoso 6 mois na ekoka tangu 6 mois ekoki mama abandi ko se forcer moi abombaki moi muke akende ko futa sisu mwandambu mama tangu akei afuta siko aparta 6 mois afuta ndamba Minerval ya te ya 2 mois moko akoma na école ba ebisi oh t'inquiète mutu oya ko futa Minerval awa azonga ki lisusu abakisi Minerval ya 2 mois donc ce qui yo futa kaka à partir ba mois eleki kuna oh pour la année si là etikale lokola moi combien
moi quelques mois mais ba Minerval ezalaki ba nyongambika frère Mikemi qui papa fiston. Maman a dit mais comment bino mutasoya ko futa Minerval la moi na ngai? A pesa bino kombo na été et puis bon c'était ngate. Ça c'est quoi ça? Maman silika ya consacrate. Mais madame on a payé pour vous venir non. Muta futa la moi na Minerval ngafona yeba ezana ni wana. Ah. Maman tanga zongi na ndako abia ko tika ngo boyete. Pendant ce temps, papa Fiston yoka eloko moko boy. Banda to kota na mikondo, et ça la ere moko omona pigeon moko aye ya pembe, atembe ko na moins de moins de bo. Biso to contrat le pont ba, ezaki na boté fil de fer, mais ba fleur hein. Pigeon wana soko aye wana hôtel pendant 5 heures du temps na nzete. Na yedi soki pigeon e, soki pe nyama oyo ba kengela bangombe on sait mais apparemment c'était pigeon wana tabo bengani akenda kate asalaka wana bokota boningi c'était pour apumwa ke baluki aye kozonga sikoyo wana no sala moi aliso bene yango ti mais tango sala nde wana mama ba fani nyete mama akenda kotala kaka papa mona mikonga kaka kuna atala ay menga mutafutela ka mwana nga Minerval na yebaka te ezali nani papa na yebisi no ezali kaka papa na bango nde akendaka afutelaka bango afutelaka mwana Minerval parce que mwana amonaki oza na difficulté makasi yango wana akendaka ye moko afuta Minerval. C'est vrai hein. Papa na bino asurveillaka bino. Papa Fiston, wana ye moko alobi soki nganga soki pe nan soki na yebi so bikusa nani abi papa na bino azalaka na 24 hours 24 heures sur 24 à surveiller bino ayaka na forme ndeke oh te to mona pigeon moko boya tellement wana ay voilà papa ka surveiller bino ya bino batu balobaka les morts sont morts bino batu balobaka les morts il y a pas de relation entre les morts et les vivants. Est-ce que vous avez la raison? Papa Fiston, histoire vraie ya ngai moko na Martin tozo yibisa ngai ya libota na biso. Tangu ba yebisi ndengo wana lobi nango mama ke na école a mema photo ya papa na biso. Tokira mama ke na école atuni bango mais c'est préfet bon la ndenge mabete hein. Est-ce que mutu oyo afutaka Minerval et ça par ça yé ote. Tant que l'accès bango photo, préfet Atali, comptable Atali la Bible, oui, nous t'avons fait à Minerval, yo. Oh! Maman, c'est ce que derrière papa, papa, la souki à Charlotte, il a confirmé ça. Oh! Mais nous t'avons fait à Minerval, oh, Atali, de fin, Marie Nangaï, papa et moi, là, oh. Ça va les camouter. Si vous êtes c'est pas directeur de paix, et ça, c'est ce qui est. Donc, nous t'avons fait déjà 2 ans. Ye mutu ayaka kofuta Minerval la mwana na école et pesi moi ko banga papa Fiston moi 4 mois etikala ki wana so pe 4 mois so 5 mois pas année si là ndenge maman reversé na école que papa futa Minerval mutu ala futa Minerval ça mutu ngai papa ne plus passer pour na kofuta Minerval calvaire et côte na ndako papa Fiston mais pigeon wana ayaka kaka par semaine, il y a 2 fois. À toi, il y a des Papa Fiston, difficulté dans la 6e dans diplôme et ça qui a consacré. Na fana qui sur 1 mois là que ndakouté. Papa Fiston, j'en pouvais plus. Et comme tu as niveau là, Papa Fiston, to koma ki kozanga ata ya kolia. Camarade papa na biso na abana ipe komona je ne sais pas ce qu'il a voyagé qui ce qui peut nini ce qui peut comment ko luka mama na biso makango en tout cas je ne sais pas mikolo okoye baté mais kimi abana ko ya presque pas mais je sais que avant qui m'abana ko ya des fois une fois les mois peut-être après 2 mois même quelque chose mais à monde la rappel sauter papa Fiston difficulté alors difficulté maman aneko kende koteka azolia tolia bénéfice mais comment qui na bénéfice na capital to bandi ko lia ti na ba jour mon papa Fiston maman betelanga lisolo que non mbongo pena ezate
leo tokoliaka loso ya mafuta. Mama somba loso atia mafuta mbila na éviter qu'est-ce qui s'était passé, ce qui se peut dire loso ngo personne qui peut quoi qui na se tolala nzala presque mama Congo na ah mama na ngai souci Papa Fisto nzamba ana ndenga sala makam histoire na ngeza li témoignage na kom bref na koma giti na niveau Papa Fisto na fanda boena bino na komi ko na mama na ngai mawa mama ta na famille na yeba abandonné ya Papa Fisto benda batu batoi au moins ceux qui papa mona mo makasa nkembo mwaka tukubia nze monana okomona bandeko ya mama bakoya bandeko mama ando benga yo bandeko papa ando benga yo ba osala ko ba yo chérir bino ba verser bino c'est parce que votre papa a fait sa kabango makasa ya nkembo. Est-ce que komi le jour où votre papa ne sera pas là, même si votre papa est là et que vous avez des difficultés, là tu comprendras que la famille oh lobaka et c'est la d'abord papa maman na bana. Mais bah cas exception c'est la cas. Bande comme na famille ko bona bakoya aide ya ndeko no bango mingi mingi okosufri yo kaka na mwasi na ona bana. Yango famille restreinte c'est la cas très important ya kozala bongo soudé. Papa Fisto na komino so na tani mama na biso ndenga kondi esala nga souci na mbino bela ah na komona mama na nga souffra boete pauvre femme mobali na ya kufa ki pona ko kende ko supporter camarade na ye na mariage camarade ngo pa kimi azomona na te Papa Fisto na tuna mama me camarade papa ala ka soute po anini mama asa ko dribbler ngai e tant la koy mukolo je compris peut-être que camarade papa a comme ko lukasa mama ba cour ya mama peut-être bengana ki alinga kiti peut-être bengana ki alinga kiti Papa Fisto je la fani bana bi ah au lieu de maman na nga souffra boy vaut maintenant se suicider la kufa na ngai. Papa Fisto nazwa singa omoni singa oyo bakangaka nango soki ba track ba ina wana nazwa singa wana mama abaki akobima ke mama akobima ke de koluka moyen to lia classe pe na kete na oke shooter pendant un mois wana ndako na biso pesa ki extraordinaire te bandako ezalaka ba plafond ezala ngote ba tsa ba tol mais ba chevron mon na laka na bien na okanga chevron aw mais to ina TV ya mo muki ya noir blanc ya couleur TV couleur TV noir blanc za soute Papa Fisto na vandi siko na wata TV ya suka na bino en fait na ta TV te pardon na vandi siko na raisonner kaka ah vraiment balobaka soki omi bomi ezaka mabe okende li felo. Mais papa n'a pas sopé, il y a mais papa qu'est-ce qui ne va pas? Est-ce que c'est vrai que les morts ne sont pas morts? Oui, c'est vrai, les morts ne sont pas morts parce que papa a mais pourquoi il a fui? Mais maman, c'est là qui est rare. Papa Fisto, j'étais au point de me suicider. Ce qui esprit des morts est côté lui Papa Fisto, au comment on a tout ma bé, la comme comment on a mon kilima bé, esprit des morts est là Papa Fisto. Il faut qu'on s'ambe la ka. Mais l'eau comment papa na biso avant kufa, abanda qui, koye biso, il faut prier sans cesse. Tozala ki na maman na papa chaque 20 heures avant to là il faut to s'ambe la ka. Yango na sambe ya lo sambo ya famille c'est très important. Nzamba sala mounyon sous ta ndenge moko. Laissez d'abord à vos enfants héritage, il y a prière, il y a koyeba kosambela, il y a certaines familles, il y a certaines personnes au beba kosambela te papa. Basa ebele. Lo sambwe futaka ya e. Lo sambwe polaka te o, c'est vrai. Papa Fisto na fandi sikoyo, esprit na comme emporté. Na bandi ko kansa déjà tant on a recouvert ndenge ba kundanga na yebite ba kundanga ndenge nini mama akobenga ka camarade ya papa wana bakoya ba kundanga mama kotika la siko yeboko est-ce que moi je suis dans soucité Papa Fisto et ça il aura moi pongi muke na surtout ki boye télé na fala ki na salon télévision et fungwami na fongola télévision te Papa Fisto histoire vraie ya Martin ngai na mikonda so mikonga wapi
Na mona vi na papa biso na mi moni ngai moko na télévision. Na fai na bureau nazo koma chef nanga na mundele pembeni azoko indiquer ngalo sala esili wana nazo pusa mutuka esili wana na mi moni na Tour Eiffel papa na moni vi nanga futur ndenge kozala. Na papa biso na loti yango te na moni yango boye na TV. Na te gibe na sur TV ngabo. Et ce qui ngata ba 1 minute. Tona mona ndengo wana. Sikola oh. Mais non mais on a na TV, bu TV kangami. Mbala moko na tala na comprendre bi. Oh, Dieu m'a montré futur na ngandenge kozala. Na fuka mina bandi ko senga pardon bandi ko sambela papa fiston. Na bandi ko sambela. Na sambela na sambela na sambela na sambela na sambela na sambela. Na sengi bulimbisi. Papa biso mukete boy mama na biso ekozonga ayebisi ngai akutani na camarade ya papa na biso wana azalaki tazaki d'étranger apesa mbongo ebele. Bata oto ayate wana apesa mbongo ebele. Na yebite ezalaki camarade ya papa na biso ya solo. Soki papa na biso moko a se déguiser na camarade na ye, ça je ne sais pas na barate tilelo. Mama zo afuta minerval. Sous azongela commerce na ye. Commerce mata. Papa biso na zo diplôme. Commerce maman et soutenanga na kenda ISC na licence. Na minute on a le papa fiston. Nga la koma ko sa la compagnie moko ya kitoko na ville province ya Kinshasa. Papa fiston la kenda poto taba 5 fois. Image na monaka na télévision papa fiston et kokisama na vie na ngai. Maman na ngai tolungwa na mikondo to koma ko fanda sikoyo na benga oni bon marché. Mama fanda kana ngai. Ndako na biso ya mikonga tutia ba locataire. Na lingi na bala peka la bengi papa fiston. Soko lingi na kobengi na mariage na oya. Soki po yete après mariage te ko na fiancé na ngai na Afrique du Sud to ko mona yo. Tant on a pris le solo oh to na fiancé na betele le solo. Na papa ko tu fiancé na baki pesa papa fiston betele le solo oh. Témoignage à vie. Ba vie à bato mso za témoignage ya. Tala lisolo ya Martin. Papa Fiston, beta lisolo oyo pona ko talisa batu. Batu ba les morts sont morts le kuta. Les morts ne sont pas morts batala kabiso bataka. Papa na biso. Papa na biso. Ce qui n'est pas Fiston. Qui est papa ayaka souté na kosi. Mais après ça déjà vu mais pigeon. Eh moko za bona on dit pigeon ay au tema likola ba tol pigeon pembe wana. Avisera mais ayaka sou régulièrement pour vie c'est bonga. Tala pourquoi c'est papa encadré biso ting ngana komisika na ju responsabilité ya maman. Allez bande ko siko ya maman babandi ko zonga ba ya ko senga mbongo. Papa fiston vie yebisa bande ko ba luwa mbongo luka ozala bien na vie. Te tala li solo ya Martin ngwana. Est-ce que te yote? Et te yote? Quel ça soit n'importe quel problème, yaya, mon frère, kolingakate o se suicider. Zalaka yo. Nzamba ebi mutu na mutu, tangu ngongana ye kokoka, oyo akozwa. Okil soleil à Martin? O toloba kite? Tolobi. Voilà. Le soleil à Martin et Sukiwana. Ndenge to popona kibino tosoko lela dakumuda Newman Yohana Newman. Ah Newman. Wapi dakumuda za wapi atobina awa Newman. Tadi dakumuda kumisa nzambe. Moni. Dakumuda. Engoluwe. Angolu. Dakumuda. Wala osa linda. Dakumuda azoemba ngolu. Voilà. Dakumuda tamona vimbe mbaye monsieur yaya. Dakumuda oyo abongwana ki ya solo. Na lingi to partager témoignage oyo notre confrère Pero Louara Asali na CPL a lobby oyo Dakumuda yebisa ye.
N'appelle la macam au Dakumuda et Sanga pour t'en qu'on soit Dakumuda, il fallait qu'il y ait un Afrique du Sud qu'on se fasse soigner. Avant que Fisto, avant le macam au Dakumisa yo, Zelane a eu un visa, mais la chance soit là, ça a visa, mais Soki, la jutan, la Koubete Ngo. Et ya, musique oyo, wara musique oyo. Oya Nzambe, Oya Mokili. Nali kolobate, mais yoka témoignage à Pero Louara sur Dakumuda. Oh, Dakumuda, vous allez comprendre quelque chose. Suivons Pero Louara et suivant. Je savais que Dakumuda n'aimait plus ses propres chansons quand il était encore à Dakumuda Newman. Nachenze Mwana, Linda, Linda, Linda dans la voiture. Dakumuda se fâche dans la voiture. C'est important ce que je vais dire pour montrer un peu l'autre facette à Makamna. Alors, Nzembo Zobeta, Linda, Linda, Dakumuda se fâche, il me dit, tu arrêtes la chanson ou tu me fais descendre. Alors moi, c'était vraiment pour l'embêter. Hein. J'étais au volant, c'était vraiment pour l'embêter. Alors, j'ai dit à Dakumuda, j'ai dit, oh, Tiganganaoka. Alors c'est là qu'il a commencé à m'expliquer, tu ne sais pas les sacrifices que j'ai faits, Linda ici c'est une sirène, tout ça, tout ça, tout ça. Et il était vraiment dans tous ces états, mais moi je voulais l'embêter. Alors j'ai dû couper la chanson. Puisque Dakumuda me disait tout le temps que tu chantes bien, il m'a toujours embêté. Il me dit un jour, il faut tout ça à nos clips, tout ça à nos clips. Oui, bien, moi j'ai rigolé. Alors j'ai commencé à chanter cette chanson, je me rappelle. Nayebi ozali nkolo elike ya basantu nyonso motema epona seyo yokolo ya bomoi na ngai oyesalaka ngai pasi na motema na nga nekulu. Ça doit être une chanson de Mike Alamboy. Omemaki yesu mwana nzambe. Alors moi je me dis bon, nakangi nzembo ya mokili. Mais je l'ai encore vu un peu plus fâché. C'est d'ailleurs pour ça que je raconte cette anecdote. Et je lui pose des questions, je dis, mais qu'est-ce qui se passe? Il me dit, ce garçon, ça c'est Dakumuda qui dit, Mike Alambai, il me dit, ce garçon, je l'ai laissé là d'où je viens. J'ai dit, ah, Botika Blokwana. Il me dit, Pero, je te dis, ce garçon, Mike, je l'ai laissé d'où je viens. C'est là qu'il va me raconter une histoire. Il me dit, écoute, au monde biso tunde tozalaka awa na ba monde d'un soit mystique. Grand maître na biso et un mouton fleuri. Il voulait pas citer quand il parlait de Kofi Olomide, il citait pas son nom. Bateau fréquenta. Right. Je vous raconte une anecdote pour lui rendre hommage. C'est vraiment pas pour faire mal, mais c'est ma manière à moi de lui rendre hommage. Alors il me dit Mukolo Nzembo garçon oyo Mike na tiki na monde ngana uti. Oh. J'ai dit, attends, Dakumuda, moi je suis fan de Mike Alambai. Pour moi, j'ai chanté la chanson de Dieu pour faire plaisir à Dakumuda. Alors il va me dire, au moins il biso tout net aux awa na monde na mystique. Vieux na mon fléri à l'équipe biso tout na ban niveau. Ngai na giso na ina sala makambu, na ginda mon fléri to préparer ba concert sur album lingi bima, vieux na ndoko tsara balabo. Il me dit, le vieux m'a appelé pas plus tard que la semaine passée. Ça sort de la bouche de Dakumuda. J'en parle vraiment pour moi, je voudrais faire ce témoignage-là. Il dit, vieux, on a mon frère Bengaïna pour se moquer de moi. Yo tiki makambu, yo tiki makambu. Et puis il me dit, pour se moquer de moi, il me dit, j'ai un appel sur Moutoumoro. Il dit, Pero, il me passe le téléphone, j'ai dit, allô? Oui, la personne répond oui, allô. Il me dit, c'est qui? Alors, Dakumuda me dit que c'était Mike Alambai. Il avait un album ou un concert, il est allé préparer ça selon Dakumuda dans les laboratoires là-bas chez Kofi Olomide. Moi, je vous raconte une anecdote pour rendre hommage à Dakumuda qui était un ami à un moment donné. Alors, il me dit, Pero, le gars, il me passe le téléphone, c'est Mike Alambai qui prend le téléphone. Allô, non, frère Mike. Alors, moi je sais, ça c'est Dakumuda qui me dit, moi je sais. Alors je dis à Mike, ah ok c'est bon, même si c'est un moutoir. Azong c'est lui moutoir mon frère, téléphone moutoir mon frère comme ça ngalo biomoni. Yoko dae kakaboy. Okodae kakaboy. Tala Mike Azawa to préparer ne soke logo na soke lone. Alors c'est comme ça que lorsque moi je commençais à chanter la chanson de Mike Alambai,
Ça l'a énervé et il m'a dit, trouve autre chose. Alors moi j'ai rigolé, j'ai dit, Nache Linda Oboyi, Nacha Mike Kalamba Oboyi. Il m'a dit non, Mike Kalamba, et je l'ai laissé d'où je viens. Ça sort de la bouche de Dakumuda. Voilà. Est-ce que beaucoup anecdote il y a Pero à Salango a eu pour rendre hommage na Dakumuda. Bako c'est la ka moyi makambuti. Est-ce que Hollandi? Est-ce que beaucoup makam oye alobi? Beaucoup ango bien. Voilà. C'est pour vous dire que frère Christian a bon qui vraiment il y a solo. On va revenir sur ça avec image dans nos prochaines éditions. Voilà, on s'arrête ici, mesdames, messieurs. Joyeux Noël à tous. On se retrouve tout à l'heure là. Na Parlement Choc, na équipe Mobimba, Yaba, honorable. D'ici là, portez-vous bien. Santé de faire à tous. Hein. Chap chap. Et tchara.